T'as béni, eh? Béni. Yelanga nani sac nanga, ezana god na kati. Na pesa binombongo yona héritier bo ki nous sa course. Nana nga yena bima me. Ah, fatigue booking. Yelanga sako ya mwindu, ya mwindu. Ya chocolaté. Ah yes, mtu passe. Na dafagango pe sidi. Bon, na zotinda yona héritier. Bon, que nous n'avons pas à moi la course. Ta, en attendant, hein, zo papier moko na big, comme ça, au koma bilo na otinda bino. Wapi héritier, zo la la kaka. Non, il est en train de se préparer. Bino, zo mouna na kobo la mouki kala mingite. Ta misu nenge teli. Sori boza la rape ba zombi, e ye banite. Bon, me makadi, eh, boza la kadi zana kajibi kona. Yo kan tsudi. Naya monoko naya mapeka. Oya kubimisa nga motema na tongo pamba. Mama, bite soyo botaka ba deodorant bino eh? Ba si j'en ai mis. Te oyo otiza deodorant te. Wana solo dorant. Bon, zo papi banda okoma. Bo sombi eh, ba pake mi bale ya mapa wana wo bo sali la ba sandwich. Pende ni. Bo zwi 5 boîtes ya tomate pele. Bo tala bien ba koma tomate pele. Ya concentré te. Bozu susu ba paki ya 6000 ki. Bozongo de paki ya 6000 ki. Te zela zela. Po kombo zala ka na kadi moko. Te bo, bozwa ka un paki. Hein? Un paki ya 6, koma ka un paki. Ni susu zangi. De bidon mafuta. Oya 1,95 € wana. Okomi pe de moulangi ya cola. Quand tu dis cola, je prends du coca. Oyo kinga na lobi coca. Zwa cola, koma cola. Ah oui, il reste que un rouleau de papier aux toilettes. Kasi soki etikali moko binote ko sumbana o sumbat. Muke muke o koti o décharger. Si mamu sou sa koti, allez yepe déchargement les sous. O profiter pe o vipe lo wana ba popara solo na toilette. Po na boye jo musu na kufa na solo kona. Ba para na ba nanu na bomoi. Ba ki sa savoir ba sani manteka zo pe savoir bilamba o to utiliser d'habitude wana. Eh tala, ba zo pe moulanga champagne moko na 20 moko. Eh Nambo wa nani, na ukwazion pe anini. Oh, ubosa ni kejoni ya zo ya lelo? Ayeli yo, ayeli ngate. Dok pesa mbongo na posogi bo kontaki na ngaka bo umelama ya pompa wa.